Salut, bonjour, bonsoir. Ça dépend kaka ya heure oyo vraiment bozali kolanda émission na biso sur notre chaîne Famille Libota News TV, bandeko na nga. En tout cas, on est ensemble kaka nde tomesana vraiment. Mokolo malamu mpona biso nyonso. J'espère que lelo toza vraiment mercredi. En tout cas, babon mercredi na biso nyonso oyo vraiment partout tozwami. En tout cas, Nzambe alola apambola bino, bandeko na nga, la famille. J'espère que biso nyonso toza awa, tokoti na kati ya émission na biso, tomoni miniature, tomoni mpe titre na biso. Bandeko na nga, balobi makambo eza grave, makambo eza grave. On ne sait pas qu'est-ce qui se passe sur les comédiens. Tozoyeba te eza nini, eza nini, eza nini. Bakoni mama, bakoni papa oyo baya kaka na juste mpona kosali baréputation. Bandeko, balobi eye grave, eye grave. Yango ntango nyonso nalobaka, ntango toyaka sur les réseaux sociaux, surtout biso bato topesaka bainformation, ntango toyaka, tozoyeba te banani tozoboma, mabala boni oyo tozoboma na bainformation na biso tozoya kopesa. Bandeko na nga, en tout cas, tokolobela, tokoyebisa bino makambo nini oyo ezoleka na kati ya couple ya Décor concernant makambo ya Laetitia oyo azali IGF na biso. Vraiment, makambo ndenge ezoleka, bandeko na nga, baoyo boyebi te, en tout cas bokodécouvrir yango awa na kati ya chaîne na biso. Avant toute chose, bandeko na nga, vraiment napesi mbote na ngai na famille Libota mobimba. Napesi mbote na nga na ye moko babi Bavi Kandi, la patron na poutine de l'écriture. Napesi mbote na nga na baoyo nyonso balinga nga. Napesi mbote na nga na famille na nga. Napesi mbote na nga na bana na nga. Et puis na dédié happy birthday, joyeux anniversaire à mon fils, hein, mon fils Wisdom Mulamba. En tout cas, lelo vraiment mokolo na yo, papa. En tout cas, God bless you. Yo mpenza obotama na mwa ya mama Belvi Kandila patrona. Kitoko babi mwa octobre nde makambo. En tout cas, vraiment ba joyeux anniversaire à toi, mon bébé chéri. I love you so much. Okokisi 4 ans. Nzambe abatela yo, akokisa oyo ezali baposa motema na yo, abomba yo toujours ntino kokola, ozala motu, ozala mokila te. Voilà, balobi yo okoti pour la première fois, en tout cas osabonner na kati ya chaîne na biso, okozala jamais déçu. Balobi awa vraiment toyaka kaka kosala baanalyse na biso, toyaka kofinga te awa. Vraiment chaîne moko eza éducatif. Soki vraiment osabonner, la famille, okozala na yo jamais déçu na kati ya chaîne na biso ya Famille Libota. Wana tozali koloba na kati ya bafilm na biso, ndenge tolobaka promotion film na biso euti kosila, film na biso ya Ziguya euti kosila. En tout cas, esilaki vraiment kitoko kaka nde nalobaki. Film na biso esili kitoko makasi. Moto na moto azwaki leçon na ye, azwaki part na ye. J'espère que na video na ngai nasalaki lobi déjà, en tout cas nasalaki mwa analyse na nga par rapport ya film ndenge esilelaki wana. Sikoyo tozokɔta na nouveau film na biso, bandeko nango, oyo ezobanda chez Bellevue TV. Balobi nulle part ailleurs okokuta kaka babiloko bepa Bellevue. Donc tozosisa, tozokɔta na mosusu. En tout cas, balobi kuna blague te, kuna nde mosala, mosala eleka maloba na ebele. En tout cas, vraiment bokota, tokota, tokota biso nyonso, toke koconsommer première partie ya film na biso Dog. Balobi ekoyinda. Nani yango Dog? Dog, boyebi so dog elakisi nini, bandeko na nga? Dog eza mbwa, eza mbwa, bandeko na nga. J'espère que tomonaki mpe photo, tomonaki déjà. Donc eza mbwa, toyebi te eza ndenge nini. Tomoni déjà, biso moko tomoni ndenge vraiment film oyo ekozala. En tout cas, tozala wana mpona koconsommer film na biso chez Bellevue TV. En tout cas, famille Libota, tosalaka nde tosalaka, ekozala bien, ekopesa Bellevue poutine de l'écriture, ekopesa vraiment plaisir ya trop. Voilà, la famille, wana vraiment ezalaki introduction kaka nde nalobaka. Avant toute chose, tobanda na makambo ya bafilm na biso, parce que yango wana nde moto esangisanga na bino na kati ya famille Libota, yango nde moto esangisanga vraiment na Bellevue Kandila patron na poutine. Alors à chaque fois so nasali émission nanga, en tout cas vraiment na banda nde na wana ezalaka biso tosalaka bon, tokendaka nango bongo chaque jour. En tout cas, bomesana na biso, nayebi ke bokomesana na bino. Oyo okoti pour la première fois, en tout cas okomesana. Soki sujet ezali, en tout cas tobanda na kolobela mwa film na biso mpo toya mpona promotion. Après tout ça, tokolobela sikoyo sujet. Ok, la famille, j'espère qu'il a se faire comprendre par rapport à ça. Alors, pour le moment, maintenant, tozali kokota na mozindo ya sujet na biso ya miniature oyo totie. Vraiment, bandeko na nga, toye kosolola, toye kobeta masolo ndenge makambo ezoyinda, ezoyinda, ezoyinda. Pour dire que lelo oyo tomonaki Laetitia Mwamba oyo azali IGF ayaki sur les réseaux sociaux, ayaki kos'imposer contre ba-anti-valeur, ayaki kolobela bamakambo nyonso ezoleka sur les réseaux sociaux en tant que artiste. Ayaki vraiment na makambo bazomona, andimaki vraiment cette fois-ci ayaka koloba mpona kosisa makambo, parce que bazobebisa image na bango, bazosalir image na bango oyo ezali image na bango ya bacomédien. La famille, lelo Laetitia akomi famille libota, parce que Laetitia akendaki kojouer na kati ya Bellevue TV. Et puis koyoka na début, ntango Laetitia abandaki, tomonaki video moko asalaka oyo alobelaka. Donc wana ngai namonaka alobelaka Bellevue, alobelaka mpe Sila, parce que oyo ezalaki ke Anse as'impose, alobi moto akotya miniature na ye na kati, moto wana akozwa copyright. Abi mpo ani bayaya mpe oyo baolobela bango te basala bongo, fallait basala yango. Pourquoi mpo basalaka bongo? Seke basepelaka na bango na mafinga wana. En tout cas, tomonaka vraiment ayaka mpona deux côtés. Donc osentir ke moto ayaki pour que ameka kolobela les deux côtés, pour que changement ekota. Kaka nde biso nyonso tosalaka mosala, tolinga mwa kimia ekota. So tokosala baconcurrence, ezala baconcurrence moko loyale, mais eza na ngambu moko oyo bango balinga na bango kutu te. Bango, mpona bango, en tout cas, rando faut continuer, y compris na ye moko mama na bango aza na kati ya masolo oyo, bandeko na nga. Alors tomonaki Laetitia kaka na badémarche nene, baémission ndenge azokosala, tomonaki ye ndenge vraiment alobaki moto oyo apandi théâtre, moto vraiment banda chaîne ne eya nde tobandi komona makambo nyonso na théâtre, parce que ntango chaîne ne ezalaka te, bacomédien bazalaka mpe bande kovivre bien, mais ntango kaka chaîne ne ye nde bamoni babuzoba oyo nyonso ekóma lelo sur l'internet. Yaya, en tout cas, meka kobongisa, meka kosala be. Alors message na ye kaka nde toyebi na ngambo wana ya babakuluna, bango bamemaka makambo na ndenge na bango. En tout cas, bamemaki na ndenge ya mabe. Je vous dis, baémissionnette nde ezosalama na nkombo ya Laetitia. Alors bandeko na nga, kaka biso nyonso nde toyebi ke ngambo wana baza wana mpona kokosela bato makambo wana. Kuta eyebani nango, toyebi nde basalela bato bapropagande, nde bakoselaka bato makambo. Donc bakoki vraiment koya mpe basaleli yo mpenza histoire, toute une histoire, batie mpe na réseaux sociaux, bakole na baaudio na banini mpo kaka badéstabiliser yo. Donc toyebi alors nde bamesana baye kobimisa likambo moko, bayaki kosoulever likambo ya décor na mwasi na ye, mpona bango ke Laetitia Mwamba alongolaki zemi ya décor, akóma kobima na décor, alongoli zemi ya décor. Ndenge aza wana kutu, matrice na ye aza na problème na matrice na ye, makambo ebele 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 ebele, kaka santé eza bien te, tutututu. J'espère ke eza na baoyo bamekaki kolanda banini wana na bonanga kotia baaudio wana. En tout cas, bato balandaki wana bazali vraiment la famille. Ezalaki moko kite, tomonaki mwa kimia, mwa kimia, mais en tout cas esalaki bien te. Il y a des gens oyo basalaki yango mpona kopousser oyo ezali mwasi ya décor ameka koloba, mwasi ya décor ameka kosala baréaction, mwasi ya décor aya sur l'internet. Alors bandeko na nga, kaka na barecherche tosalaka, toyoki mwa banungunungu libanda par rapport ya mwasi ya décor, hein? Mwa banungunungu, il paraîtrait alobaki mpe pa mobali na ye, mais dans tout ça ayaki kocomprendre na ye ke bato wana bazalaka bongo mpe décor ayaki kofaire comprendre ye ke ngambo wana bazalaka na bango kaka bongo mpona kokosela motu, balingi badéstabiliser. En tout cas, bakoluka nyonso mpona kodéstabiliser kaka yo. Baza na bango na ntina te ya libala moninga moko boye ekoki kokufa, etalaka bango te. Donc mpona bango bapanza na bango nyonso, etalaka bango te. Donc c'est un peu ça. Alors bandeko na nga, ezalaki vraiment malamu te, esalaki malamu te na réseau sociaux, ezalaki nungunungu entre libala ya décor na mwasi na ye par rapport ya badires ya boye, parce que toyebi Laetitia nde mpe azalaka na décor, bazalaka très très bien. Alors en tant que mwasi, mwa bainquiétude na motema ezalaki, bandeko na nga, esalaki vraiment propre te, esalaki bien te. Mais pour le moment aza déjà calmé. Yango wana sikoyo biso toyaki koloba sur les réseaux sociaux, bato moko boye oyo bavandi na bango kaka, baza vraiment oyo bamali, nayebi te so tokobenga ba banani. Bazoya na bango mpona kovandela motu, bakosela motu makambo. Baye mpenza baluki histoire moko boye, bakoseli motu mpo kaka bango baza na posa ya bavues, bazwa bavues, bazwa mbongo na kati ya internet. Bandeko na ngai, alors biso so toye kosala baanalyse, toye koloba, bino bomonaka biso lokola toyaka kokosela motu moko makambo. Siko tala bagenre ya bato wana, tobo kotanga bakombo babi. Cette fois-ci tofula bango lisusu te, totanga bakombo na bango. Oyo natangi bakombo eza baoyo ya biso nde natangaki bakombo. D'accord, mwasi na sikoyo bato nyonso boyebi baosala Leticia Mwamba baémission, boyebi bamama wana nyonso, baa basi wana nyonso wana, boyebi bango oyo bazosalela balo bamino ekatana, banani oyo ya mibali mpe badeux fois deux fois. Donc bino nyonso boyebi bango. En tout cas, bazwaki sujet wana bango nyonso pour dire que Décor abima na Leticia, et puis kutu apesi zemi. Leticia auti kolongola zemi ya Décor. Bandeko na nga, makambo oyo nyonso wana oyo bino boyaka kobimisa mpona kosalika réputation ya moninga, bozwa yango wapi? O eyi boya makasi na bainformation, sans blague, boya makasi mpe boya na lokuta moko ya pro max. Oyebi, sans vous mentir, bato wana baa na lokuta moko ya pro max. Sikoyo mama na bango Silauka, bato bazoya wana malgré problème, ata kutu likambo oyo soki ya ndenge nini, bato ya bongo sikoyo bazoya mpona kokosela bandeko makambo, baza prêt ya koboma mabala ya bato, ya kokabola mabala ya bato oyo Nzambe alobi oyo ye asangisi, moto akabola te. Mais bato mo baza na mpona kochekisa biso, mpona koloba makambo boye sur les réseaux sociaux oyo ezaki même babokilo bazolanda yango, babokilo ya Décor bazolanda, bafamille ya mwasi ya Décor bazolanda, oyo ekotikala na image. Sikoyo bato mo boye baza wana, baye na bango vraiment mpona kodétruire bongo. Mais mama na bango azobwaka bango très à l'aise, aza na ye à l'aise. Bandeko na nga, alors la famille, ere moko totala makambo oyo tozosala. Ntongo toyaka koloba pamba te, toyaka koattirer attention na biso nyonso, parce que bachaîne na biso nde toza boye, eza kaka bafamille libota te balandaka biso. Eza na bato ebele aza nde famille libota te, me bolandaka mpe biso. Tozala bato ya mayele. Motu mobe oyo bato bazoya kosalir image ya bato, bazoya kobebisa voire même mabala ya bato, parce que mwasi ya Décor asali bango nini? Toki epai, tozonga epai. Est ce que mwasi ya Décor vraiment asali bango nini? Mwasi ya Décor aza na rien à voir avec makambo wana. Siko bino boyoluka bodétruire Leticia, mais siko boni boni oyo bocréer na famille ya mwasi ya Décor to mpe na Décor ye moko? Bomoni niveau siko tookende na makambo wana, bandeko na ngo? To nalobaka, bomoni niveau tookendele? Botala niveau bandeko na biso bazomema biso, hein? Pourquoi être méchant comme ça? La méchanceté ntina niveau wana, Boni boni na libota ya mwasi ya Décor, est-ce bakozwa yango ya solo to ya lokuta? Kaka nde monde yango ezokende, parce que mitema bato toyebi yango te. Moto na moto aza na motema nde babi, motema ezalaka sanduku, toyebi te, Sikoyo yo ntango ozomona bongo, atake comédienne, ozosepela na bato ya bongo, ozobwaka bango, osala bango mpa bapropagande ko. Ntango ozosala bongo mpo bakoba, donc nde baza na bakóma na bango kopanza mabala ya bato, tu t'en fous. Yo oza na yo lisusu kuna te. Mpo na nini? Mpo oyo kaka ozwa succès eya mo mpe tozala bato ko. Bato bino bolandaka biso vraiment, cher internet, bomeka kocomprendre makambo oyo tozolobaka lelo. Balobi baégyptien oyo bazalaka na 2000, tokomonaka bango lisusu te na 2025. Toza kaka awa, omoni likambo oyo tookende yango, toza awa, bandeko na to na 2024, 2025 ekoya, 2026 ekoya, tokoyeba l'histoire oyo. Omoni film oyo totala ya makambo bainternet oyo, eya film modasi, totala, tokoyeba suite nango kaka na internet. Tokoyeba suite nango na internet, la famille, nde tokocomprendre ke ah, ezalaki nde boye. Bato mosusu eza nde somo. Mpo koma bokoki kolatisa motu likambo ya bongo mpe bokotisa ngo na zemi. Décor na Leticia baza grande sœur na petit frère, bamesana kozala ensemble. Pourquoi kocréer bato likambo oyo boyebi no na motema na bino consciemment, boyebi ke likambo oyo toloba eza likambo ya lokuta, tokosa, mais bolinga boke kodétruire mariage moko boye na makambo ya lokuta? Yaya, ekuta bino cher. Ekokutaka bino cher parce que Decor ntango aswani na mwasi na ye, donc bafamille ya mwasi ne peut-être mpe balobeli mwasi ya Decor. Decor mpaki aswanisi e, pardon, balobeli mwasi ya Decor. Mwasi ya Decor mpaki aswanisi Decor, akomi mpe na bainquiétude mo bekati na ye. To mosusu bazalaki na relation moko mpe ya bien, ande koswana na Leticia, akomi mpe na mo baréserve epa Leticia. Wana bino bobeti maboko, wana bino bobi mission accompli. La famille, bandeko na nga, bocontinue. Omoni eloko bosala, bravo à vous. Bocontinue vraiment, bocontinue bayaya. Film oyo si totala yango kala, épisode oyo si totala yango, tokoyeba nde kaka ekosuka. Boa vraiment mitema mabe, boa mitema mabe mpenza. Donc bovanda nde mpo bodétruire ka vie ya Leticia, mais nyonso wana bosala eza pamba. Leticia asalisi bino baémission, bino bato mo bato boza ebele, mais ye moko, tala baémission na baémissionnette bovandeli nkombo na ye, apesi bino tension mpo omonake bato moko donc eza kaka bato ya pasi, bato mo baovivre na bambongo moko ya lokuta, bambongo ya mabe, balia ya mbongo ya YouTube na ndenge ya mabe. Bosuka mabe, bokosuka vraiment mabe, parce que vie oyo bino boomene ya kodétruire bavie ya bato, toza kaka awa, eza kitoko te, eza vraiment kitoko te. Bino bokanisi bokabola Leticia na Decor, to mpe bokabola semeki na biso na Leticia, bokabole te. Ayebi da nde bovivaka, ayebi da nde bofonctionnaka. Ata mwa nungunungu ya moke, ce n'est normal, motu fo aloba mpo mwa mokie, mais bayebi da nde bofonctionnaka. Boya bato ya lokuta, botika kokabola bango bien. Bato nyonso si bacomprendre bajeu na bino wana ya kokosela bato makambo, esi bacomprendre. Bochange, bochange jeu mosusu, parce que jeu na bino wana esi bato bacomprendre yango déjà. Jeu na bino wana ya kokosela bato makambo, ya kovandela bato, kokosela bato makambo, kocréer, bato esi bacomprendre jeu wana. Bosala bino mosala ya pamba. Bino bokati maloba nyonso boloba na Letisia, bato bandimi yango mpe bakotya na motema. Boya bato lokute, bokosi mpenza makasi. Banda lelo ti lobi, vie na bino esuka nango kaka bongo. Babi oyo nyonso tosemaka, tomoissonneraka yango. Oyo boosemaka lelo, bokobuka biloko boosemaka lelo ya kokosetemaka mpo bozwa bavie na YouTube, bogagner bambongo ya saleté, balargent sale. Ngai nabenga yango ekosila yaya. Mingi bakosimba mitu, mingi bakoregretter, mingi bakosengaka bato bapardon na makambo bozwa nango ya lokuta. Surtout moko wana oyo amini ekatana, lokuta moko aza nango, ye mpena abotama nango na kindoki, abotama nango, bakangaki kindoki ntango azalaka mwana mokie. Nde bomonaki wana yango, omoni motu ebouger ye? Oyoka kindoki mpenza visa, lokuta moko aza nango impossible. Kaka nde baloba baluba, soki asubaka te aza ndoki. Ye mpenza ndoki ya monene. Bandeko, na histoire nazobetani eza vrai? Tala niveau bovai na bino kaka mpona kocréer ndeko na bino ya mwasi. E est ce que barendre yango bosala na ye? Bino bomoni esi aye kokosela bino makambo na réseau sociaux. Est ce que bomoni déjà ye alukeli bino, akoseli bino, bino bosali, bozongisi boye? Boalâche, bokoki te, boalâche ye, boza mpenza balâche. Bino bokati Letisa mpo aya mpe na internet, aya kokosa bino makambo eza ya lokuta. Eloko nini ekozanga? Eloko ezanga te, mais eza mosala na ye te. Ye ayaki na internet mpona bongo te. Azoya nde korecadrer bino, tellement ke bozocomprendre ke makambo azoloba eza bavérité. Yango boattaquer, boattaquer pamba te. Boyebi ke makambo bazodévoiler basecret na bino nyonso bosalaka wana. Bocomprendre, botika to attaquer mpo atika, asila mbala moko, mpo biso tocontinue mosala. Sino ta koya kodévoiler bino eloko bosala yango wana ti boya bafaible. Faible azalaka bongo, faible nde moto ayaka koswana, faible nde moto ayaka mpo akosela moninga makambo wana. Bafaible ti oyo bazoprovoquer, mais moto mpe boprovoquer a très sage e apena très sage. Banda lelo ti lobi, bokoka ye te. Bato mabe, boza na mposa bopanza libala. Bato ya Decor babalani kala mingi te awa, boza na mposa bopanza mpo bozwa nini? Moto alongolaka zemi mpena, alongoli zemi, batrompe nde bolobi, batrompe nde bouche. Aza akozala lokola Letisia ndenge aza wana, mpo omonake lokuta na bino eza makasi. Boa tellement bato ya lokuta, bokosuka mabe na lokuta na bino. Bo lokuta na bino ndenge emema bino na bato bazotala, bazocomprendre déjà ke oyo bato mabe oyo bacomprendre na bango bino. Ntan na bino ekomi moke, botikali na ntan moke, bosuka mabe. En tout cas, vraiment, la famille, yango kaka nayaki koswa na bino. Décor akozala bien na Leticia, mwasi ne mpe akozala bien. Oyo nyonso booluka ko eza zéro, bozwa na bino eloko te, mpo baza bien. Mwasi ya Décor ayebi ke nyonso na bosa eza bamanigances na bino, eloko alongo eza te. Bos'abonner, bopartager, bandeko ba.